Lisesi ya bakolo elobate loboko oyo eleisa yo babwakelaka yango nsoi te bandeko balandi ya Canal Congo Télévision bana ya Kinshasa bana RDC na pesi bino penza mbote pe na tondesa mena esengo ya kokuta na bino lisusu mokolo ya lelo na mabota na bino na baterrasse bipai beso bozuri baku ya kolanda biso na nzela ya CCTV mbote na bino banso bana ya Kinshasa bozele pe libande ya mboka na biso Congo démocratique pesi bino penza mbote masoli ya polele yango wana ebandi mokolo ya lelo esengo ezali ya biso pamba te toyambi mpo na bino mwana mboka René Bonganga yo nakopesa mbote tata mbote ndeko Flori mbote merci mingi pour l'invitation et puis mbote na bande ko nyonso oyo bamesani ko tala ou bien kolanda émission na biso ya polele. René Bonganga zali président ya structure spécialisée le Bembiste ezali moko lisanga ezali ko songa prophète politique Jean-Pierre Bemba mokambia mouvement de libération du Congo MLC moko ya makonzi ya politique ya Congo démocratique mboka na biso elongo na René Bonganga tokomeka kosolola makambetali mibutu kumba na misato oyo MLC utaki ko sepela mikolo miti koleka awa ngumba mokonze Kinshasa na libaku yango prophète politique Jean-Pierre Bemba asalaki lisukulu ya kafu liboso ya ba militante pe ba militant ya MLC tokolanda yango na bokebi bonso na monoko ya mwana mboka René Bonganga pe tokokende na lumbangu penza na etuka ya Equateur Mambenga pilipili bende na ngumba mokonzi Mbandaka nini penza zali koleka na ville ya Mbandaka nana zali kotia potopoto na Mbandaka nana bimisaki mobulu na Mbandaka nana betaki masasi na Mbandaka oya kufaki na Mbandaka azalaki mwana ya nani ya mobali soki ya mwasi nana zokaki masasi na ville province na ville ya Mbandaka ezali makambo tokoloba lelo na masolo ya mokolo mwa lelo René Bonganga mikolo komi tufla na bemission nyonso tozomona René Bonganga lamuki pendant ndenge ko sakana te président. Merci beaucoup pour la mutuna. Bon TV bino bobenga biso ka soli kamba ko loba ezalite. Soli kambo pe ko loba ezalite. Bon tozali wana ko sala mosala na parti na biso. Bon moni biso tozali ba bembis. Mission na biso ezali ko sunga président ma vision azana yango de façon qu'un jour a diriger mboka oyo. Mais ce que les cas n'a pas été c'est pour dire que tu as capable de faire les cambo à Koloba Izali, tu es tout le biango, mais tu kabuli makanisina bateau et surtout pour na solo d'engue missionnaire lobby pour les et surtout pour na intérêt à Congo. Les bembis c'est les sanga aux éléments kambina yango et kotambula ndengeni. Les bembis c'est ali malam, les bembis c'est sikanyo c'est ali pour tous na Congo mobimba et puis na libanda ya mboka. Tozali kotambola malamu et puis na remercier bango mingi pona milulu na biso oyo parti na biso kokisaki 23 ans. Je pense que bato na sika bazalaki na biso elongo avec l'état ba image à chaque coin où ba fêta ki anniversaire na ekoya. Je pense que tozali kosala ndenge vision ya prophète politique Jean-Pierre Bemba bandeko tinda biso tozali lokola ba évangéliste tous ali kokende par-ci par-là ko te abatu ba bongo la mitema bayeba nani ezabemba bemba zali nani akusala nini akorepe ko sala nini pourquoi to poni bobele ye bongo lokola biso to zali na vision wana to ngi pete ebele nano bayebi yango te ba rejoindre biso poto sungaye azwa bokonzi et puis vision azana yango et surtout projet de société où ya rappela ki biso na mokolo ya anniversaire na ya parti na biso ezwa penza place na yango 23 ans ya mouvement de libération du Congo MLC et c'est pela makina ndenge ya malamu penza na ekolo Congo mingi penza na ngomba mokonze Kinshasa mwana oyo abotami akokisi mibu tukumi bale na misato asa akomi mokolo atangi bakilasi ya université akomi déjà moto na kati ya société MLC 23 ans pour nayo et keli boso izongi sima to peza ko tel mesika moko. Merci beaucoup ndeko Flori. Omoni ba date anniversaire ou bien mokolo yo mutabotami ezalaka pe mokolo la réflexion. Kotala outi wapi okomi wapi pe ozokende wapi. Je pense que pour la partie na biso
Tu as vu que les partis politiques ont objectif de conquérir le pouvoir. Donc jusque là, vision absolue c'est que tous doivent pouvoir, bon tout ça la nini. Mais malobaiko kozanga tena parcours na biso. Sauf que tali parcours na biso ndenge mo konzi moko alobaki parcours na biso est largement positif. Pourquoi mutu moko andimaka te que après kozwa minduki bato ba qualifier biso na ndenge ebele que tango tokobongo na parti politique toko exister lisusu te. Zo ande mo konza zaki na raison pourquoi zo aki minduki. Et puis bato tango bayeba ki raison wana ndo moni lelo MLC zali présenté partout. Mo konza alimbola ki biso MLC comme mouvement politico-militaire et contribuer qui n'a nini. Je pense que l'armée autozana yango MLC et kotisaki 20 000 hommes. Ils en armée, ils en la police. Et puis c'est un motema que bateau MLC a tia bango na armée pe na la police. Bayok sa biso sonité. Balaksaka que sika ba utaki bazwaki vraiment formation malonga. Balaksaka que mo konzo azalaki na bango alaksaki bango musolo peza musala. Pourquoi que tanga kombo na bango te po bazali ebele. Ils en armée, ils en la police. Mais ba congolais moko ba yebi que ba élément oyo MLC tient la police et puis na armée bazo sala musala na bango. Et là, comme un mouvement politico-militaire, tu participes à la négociation belée. Oui, pendant la Gaborone, accord de Lusaka, Tina Souka, l'accord à San City. On est allé à résultat MLC comme un mouvement politico-militaire. Et puis, Souka, constitution autorisée na yango. MLC a participé massivement. Faut pas yeba pour yebi na tango wana to utizamba to komiawa to zalaki na président ya assemblée presque na mandat wana mobimba donc to betaka to lo que constitution yo zali œuvre na biso ya MLC parce que président c'est assemblée na époque on ezaki na boko ya MLC. Vous vous souvenez zalaki Thomas pardon Olivier Kamita Thomas Louaka. Donc constitution yo salimaki la présidence est à MLC, l'institution parlement. Donc c'est pour ça que nous avons lobby que dans le mouvement politico-militaire, to saraki malam. To KIP, takana tango wana. Président Bemba azalaki co-représenté commission économique. La commission économique, je pense que le résultat liboso a maîtrisé la situation monétaire na biso. La période azalaki on a bon ezalaki stable ezalaki te que zo mata zo sala bona. Donc na 1+4 wana MLC alakisaki ke azali na bato abonya azali na bato mayele o bakoy ko sala musala wana ezali époque wana tolongwana to ye ba élection na 2006 bandeko balandaki résultat ezalaki oh moni na mamboka musu za la soki bato ba 5 minutes kité ba wana bato mabe bona boy mais to se plaignait quand to kena ba élection c'est dit bato bandimaki vision na biso pour à cette époque ata l'élection de résultat qui ndenge mususu mais bato ba yeba ke MLC mutazoki ba élection c'est dit nous avions convaincu bato pourquoi tozoki mandok et ezaki na objectif fini et après ba élection wana eta que bato yo balingi Congo to linga ite mboka itumbama pour que non to s'accrocher kaka biso yango na président de la République président Bemba à cette époque aloba que to ça la opposition républicaine et effectivement to respecta qui to ça qui pe na opposition wanga na tango to comme parti politique to fandi to bandai ko contribuer et que opposition ba dialogue union to bandai ko participer ce monde to yeti même en 2011 président Nabiso azalaki te to kena ba élection to zuba député to zuba sénateur to zuba député provinciaux donc wana zo la que ça résultat oyo MLC na parcours na ye donc to zuba élection en 2006 2011 aujourd'hui 2018 en tout cas parcours na biso ezali parcours moko à féliciter parce que na ba législation nyonso wana to zalaki toujours représenté parce que comme mesurer parti politique que ezali ezo vivre ils attendent qu'une élection aux unis
mais tous allons toujours représenter l'Assemblée nationale, dans le Sénat, dans l'Assemblée provinciale. C'est ce qui montre clairement que non, tous allons partir au Bissomoko, tous allons sur na Bisso. Et tu crois que les battre parce que tous allons parcours moko que non, et zo sala que non pour ça la chose à dire que tu continues toujours à travailler. Pour ça la chose à dire que baoye baye bakina nous ben battre baye babemba. Pour ça la chose à dire que baoye baye bina nos projets de société ba approcher Bisso pour tout l'accès Bisso. Donc na mokuse parcours na Bisso il y a 23 ans tous allons fiers na yango. Pour les lots tous allons parmi les grands partis politiques à Congo. Bakoko lobalika ba politique à Congo te sabatanga Congo MLC. Très bien. Voilà. Voilà, MLC, c'est le mingi na politique à Congo démocratique, ya motuya penza, mobeko le konzi ya mboka, lelo ezele ko kamba Congo démocratique mboka na biso, et ko kozala mwana oyo MLC abota pa pesa na peuple congolais kasi na côté mosusu pe MLC bungi sa bilombe belé hein. Oui. Yango wana bakumu ya politique penza ya kilo belé. Bazilaka na kati ya MLC tukoba ke na ngamo musupe MLC pesa bilombe belé ya politique na kati ya mboka na biso Congo démocratique. Bien sûr, c'est pour nous relaxer une fois de plus que MLC allait colle que ceux qui mutu abimi wana kesika mususu bazo wela eko wela. Osomon. Omoni mutu soka lungu na MLC akena parti songolo akoumela to muna ko mukonzi moko boy, ako ministre moko boy. O batuna ka ete ba yeba katanga uti na MLC a uti dans une bonne école. Toko tanga bakombo ba to teme webi ndakisa ebeli azomona mais mabe moko ezala soki rongo kei ba yambi ba pesa musala et après au limouy secret MLC ezali que faut tout ba solo tout ba vérité et puis tout zawana pona ba intérêt ba congolais. Très bien. Voilà. Tout ça na pona ko lukabolamu ya bana mboka maloba ya mona mboka René Bonganga libosi ba militant ya mouvement de libération du Congo MLC na lisukula salaki na jelo komoka mukuse prophète politique Jean-Pierre Bemba alobaki MLC soki ndimaki ko simba mandoki Israeli po ete bikolo be sokati na mboka mabota ma sokati na kolo Congo baye baete na Congo démocratique bokonzi zali pe bokonzi yango ezele ko sala mosala René Bonganga kotala lelo ndenge RDC ezele ko kende maloba ou ya Jean-Pierre Bemba ezele sika na yango. Est-ce que batribi betnius bazele ko sentir que pouvoir pende zali ba konzi bazele ko kamamboka oyo. Merci beaucoup. Je pense que les alliés objectifs tindaki président Bemba Zouaminduki. Alors il faut que MLC lelo est dans le pouvoir parce que on a tout aux sûr peine à répondre na question wana sako banga ce qui bino mako na pouvoir ce qui biso moko to komi wana bongo tuninga mutuna wana na kutuna yo pour moni parti na biso comme nango mouvement de libération du Congo et jusque là tous tenir na objectif na biso ce qui tous pouvoir makambo wana auto zwa ki minduki pona yango auto zali ko bunda lelo pona yango to ko sala yango bongo dans notre projet de société na biso to tiango na mosalaté je pense que na commission réservé on a pris sa mécanisme. Mais étant que Congolais, n'a pas eu ça quelques observations. C'est très important. C'est très important pour la biso ba Congolais que ba Congolais nyonso devant la loi bazali ndenge moko. Ozala moto à est, moto à ouest, moto à nord, moto à sud, tozali biso nyonso ndenge moko. Makambo tozali ko midela la po tozo muna. Na mikolo tozali lelo bande mosu bazali ko milela ba oyo balongolu bango na musala oto ba tieba oyo bona boy zokando ezali makambo oyo biso tozali ko bunda ke lobi esila mais to lembite na yebike na bitumbo tozali ko bunda ba congolais ba ko pesa biso confiance omoni na est mingi Bemba balingi mingi parce que na tango azali ko sala bitumba ba conflit ezali ya bandakala ya bande ko na biso à est mais zwaka temps à réconcilier avec bande ko na biso balendu na baye de yango na batungisa ga balobi mais ndenge nini pona boy alors bande ko ba comprendre je pense que pour que à exécuter le projet de société na wana il faut tout ça disaye a comment na ngende ya bokonzi nde à partir wana à exécuter le projet de société na wana o aloba que objectif na ngai ezali na Zouaminduki pour que ezala ba minorité bona ko pas me se sentir bazali na mboka na bango bazali na droit moko et tout ça mais akoko zwa eloko wana te apesa mutu muzu asala yango ubele moko tango asali projet wana donc azana provision yango ebi nina kwa ko sala
Donc pour répondre à la question ndenge na lobaki na ebandeli bato ba aider biso to zo bokonzi projet de société na ezali et puis ko sala musana. René Bonganga, président de structure spécialisée le Bembiste. Toti kana no makambetali MLC parce que MLC ezali lisanga oyo misisa na yango bendele na yango etambola na ba province nyonso ya Congo démocratique. Lelo moko ya ba province oyo MLC ezali Équateur. Na kati ya province wana makambo ezali penza malamu te. Na ville ya Mbandaka ya ça ne va pas. Pe na kati na yango kombo ya Jean-Pierre Bemba ezali kotanga ma mingi pela makambo ezali koleka lelo na province ya Équateur. Motuna ya liboso. René Bonganga. Bakolo baloba maye baleninga na kapamba te. Babakisi balobi soko moni mininge bimi. Batumbi moto na se. Na nyonso ezali koleka lelo na province de l'Équateur. Na ville ya Mbandaka. Jean-Pierre Bemba ayebi motuna makolo te René Bonganga. Merci beaucoup Ndeko Flori. Eza participé mawa. Bemba zali victime ya popularité na ye. Bemba zali victime na ancrage politique na ye. C'est-à-dire na Équateur population yozo wazala na dette morale ya Bemba. Pourquoi? Bemba abandonaka bomengo na confort oyo azalaki nango. Andimaki ke akufa pona bana Équateur en particulier pona ba Congolais en général. Tous na politicien moko te na Équateur azwa risque wana. Oto yebi lelo mutu batu musu ba la politique pour azaki locataire asomba lupango. Mutu musu la politique azalaki na avion te asomba avion. Mais ngai na yo na bana Équateur ba yebi ke Bemba azalaki na nyonso azanga keloko moko te. Mais abandonnaki tout akotaki na zamba. Pasi na mutema po bandekune ba bandai ko souffrir. Pasi na mutema parce que ba Congolais ba bandai ko respecter bango te. Tala likambo yo kebi kwa nyonso ya Équateur Bemba azala toujours leader akotika toujours leader. Parce que batali botu balobi andimaki po na bitumba wana bale ko ko zoye pe akufi. Abosani pe famille na ye. Mais ami sacrifice ami bonzaka pona bana Équateur dette morale wana ezali et puis ekotikalaka bawe bazo botama bazo pesa bango sango wana ke bomoni ye andimaka kufa pona biso jango tikali libela mais bande ko mususu ala monter il faut ba créer oyebi de ko Bemba na kisasa wa barata ko bomaye ti ba kememe ko kangisa ye na CPI en complicité la bande ko na biso moko mais oyo nzambe ya tomboli atabo sayi ndengeni boko zwa été makambo ya Mbandaka otiko loba wana Bemba ye akuti Ndeko Bobo azana place comme gouverneur d'Équateur. Comme gouverneur Équateur. Et puis azalaka élu na ba député provinciaux ya Équateur. Bemba afandi na ndako. Azali président de la République. Azali premier ministre et ni ministre de l'Intérieur. Akokota wana boni. Et puis pona na limbula bandeko bayeba. Makambo ya Mbandaka ebandi ndengenini. Ba député oyo ba votaki Ndeko Bobo. Ba kanisa ike Bobo asali mabe. Ba sali monsieur ba longola ki paye. Ndeko wana pe afandi ni alobi mais makambo ba sali ngana na moni yango bien te. Azwaki ba kuluna ta ko pesa désordre. Ba kende ko forcer kota na bureau na te. Asali lokola mibeko ya ekole lobi ate ko saisir ba instance mususu. Abandi na Mbandaka a saisi coup d'appel. Coup d'appel et pesi raison. Bazongisi. Bandeko na bayuki kakate. Baye na Kinshasa. Bake na cour constitutionnelle. Ndeko Bobo a eu raison. Bake iti na conseil d'état. Oyo l'aide notable à Équateur vundwa wazalaka kuna. Ndeko Bobo a eu raison. Ministre de l'Intérieur ko exécuter ba arrêt ya ba station na nyonso asali nini azongisi. Bon na makambo na nyonso Bemba ko yoruba nini justice ya mboka na biso kati makambo. Alors Bemba azali nana ya ko ba justice de terre o nyonso bosali wana za mabe akende kaka.
bandeko wana bayaki awa ayambaki badepute wana séparément groupe oyo bazomibenga groupe ya ba 13 na balégaliste apesi bango conseil comme notable bokende bosala mosala bozoperdre ta pamba nalandaka mpe ndeko wana oyo azali semé de trouble wana président ya assemblée provinciale oyo tukoza masasi na loboko tokokoma wana lokuta monene alobaka na etando keke ministre de l'intérieur apesi bango conseil azali papa na bango apesi bazonga mpo boyebaka ndeko wana azalaki na schéma moko boye ministre de l'intérieur azalaki suffisamment informé sur ye na baprojet oyo azalaka nango apekisaka ya lobi te gouverneur azonga yo kotikala awa atikali awa ake na libongo achange identité tango ayaka na vion ayaka na kombo ya buka honorable buka tango ake na libongo asalisi identité mosusu na kombo mosusu kombo moko soki Claude Lopila soki Claude nani wana azongi tango ka azongi mbandaka trouble ebandi donc ezali eloko moko planifié soki ministre de l'intérieur alobaka na ya fanda wapo ayebi ke azali source ba problème ofundi makambo leta akati fanda nie soki azali mutu mosusu akoki nde koarrete bastratégie bon lokola balobi ke ma procédure tosalaki bien te naza toujours na majorité na ngai nabongisa lolenge nini nakoki kosala akimi akoti na bwatu butu azongi aye na kombo ya buka azongi na kombo ya Claude Lupula un homme d'état de Sora po boyeba ki moto azotia désordre kuna instrumentalisé na ba politicien mosusu na kotanga bakombo na bango ndeko akomi kuna oleka fanda nyendenge moko alobelaki bato ba ko ba problème ko zoba kuluna kotambola kana bango eto tout ça tango baki groupe de 13 bazali sous na confiance na été po ye asengaki basoda batela ka groupe de 13 bango lo tete basalaki pe monsieur contre ye balongoli ba installer bureau d'âge bayokani na bandeko mosusu na Kinshasa ba créer psychose ba créer wana et puis c'est que grave oui que ba induire tout un état en erreur soit disant que bato bakufaki zo kandi mutu ata moko akufaki te na sepelaka na yo mingi po lobaki bato yango bakufa komona bango banani soki bakolanda émission bayebisa biso bato bakombo bato bakufaki soki bakundi bango na cimetière nini bafamille oyo bazosala matanga ezali wapi po président de l'assemblée provinciale abil loboko na ye bukani nde korene abukani loboko lokuta yo monela mokolo wana abengi bato bazokanga babandi loboko to ngape na monaki ngape na ndima lobi olikambo nini oyo après une dictature tozomona ye na libongo bakita awosala ye rentrée parlementaire kuna alati veste na bi hôpital moko eza na mbandaka soki moto abukani loboko ka même jour bakangi esili ntango namonaki veste na bi bon akokanga motema ye poto eza na kati mais namoni aozwa mpe marto kaka ya loboko yango azobeta marto ayebende abi olikambo yango nini oyo ntango babengi bango namoni ekiti aye awa alati sengle non pardon polo moko ya rouge natai loboko yango me ta loboko place bakangaki babandi yango wana me eloko yango eki wapi donc nyonso wana ezali lokuta ti baye konduire chef de l'état ne re ntango ka chef de l'état ayoki ke bato bakufi na mbandaka boye bato na bengisi bango bayawo zoka nde motu moko akufaki te na ye bando oyo asalaki wana lokuta tu vois moralité ya un homme d'état comme président ya institution assemblée tia kosa manipuler média na kokosa nanu bon aza pe na bana c'est ça que moi je regrette aza pe na bana tango bana na ye babandi mona osala scénario wana akangi bande azwi banini ya rouge asopi ke azoki alongo non bato bazali prêt po abomisa bato kaka ya ezwa bokonzi sikoyo ekomi grave il faut approuver bato bakufaki wapi po elobamaki bino bamédia bozwi borelaye partout na Nations Unies bayebi ke bato bakufi na mbandaka donc asaliri république ilelo ezali problème ke alakisa soki bato na bakufi baza wapi bato bazoki bapota baza wapi
Dans le Kuta. Yango, ministre de l'Intérieur, Zaki na région, tikala na nord. D'ailleurs, Zonga. Donc, toko senga keneti ya zawana, ba tiro clair. Ce qui pato bakufa ki solo, ala kisaba. Ce qui pato bakufa ki te asenga population, ya mbandaka, ba eskiz, na lo Kuta munene ndengo wana. Et puis, azali mon côté. Nalandi, kulutu nangai, asie gouverneur baide. État Félico. État Félico. Po baye bandeko wana ezali grâce na Bemba makamzuzu nazoka pasi na motema ndeko azalaki na poto moto ayebaka ye azali te auti na poto aye awo endundu aye ya présenté epa ya Bemba endundu a présenté ye epa ya Bemba Bemba azwi ye alobi makila ndenge ozokende candidat na niveau ya Mbandaka zwa baende azala vice gouverneur na yo. Donc baende po baye na Mbandaka baende po baye mwana Équateur c'est grâce na Bemba zuye a pesiye na José Makila bakei akomi kuna abundisi na José Makila ti balongola José Makila ezali kaka ye baende wana à la base ti après ba cheku ya Gialo abundisa pe ku ya Gialo lelo akomi ko bundisa Bemba Jean-Pierre Bemba kaka pamba René Bonganga kaka pamba yoka motazo benga ke akoma na tweet na moko akoma ke ako kende commission ingérer na politique ya Sidou Bangité ako kende commission ingérer na politique ya province mususu te c'est dit Mbandaka batikela yeye c'est-à-dire soki ndeko na ngai groupe na ngai ba indezo kanisa ke biso ba Équateur yeto mona ke to kabwana azo mikosa et pas na biso ba to Équateur Mbandaka ezali capitale na biso ayeba yango bongo oyo nyonso akosala wana ekosimba te soko tali bato ozomona bazolo bakombo ya Bemba wana bato aparti na ye soki émission ezalaki na banuna tangela okomboke kala oyo azolo baboye kombo na tel aza na parti ya baenda okipaka fonction boye omona soki bazoloba wana te Bemba azonga na Sidou Bang tel azonga boye ayekokotisa esprit ya tribalisme c'est dit pour na yé pose à la gouverneur wana ozala mwana Mbandaka mais ndeko na ngai après José Makila asalaki combien d'années wana balongolaki ete batiaki meme na sereke bakende kokunda ye bana Mbandaka mais lelo akomi donner des leçons Bemba azali vomi na population te na kwa ya Congo mobimba basala ndenge basala baende na Mbandaka te baende bana Mbandaka société civile ezwa photo na ye batie na cercueil bakende kokunda lelo leso nini ya koya kombo ya Bemba esali nini na nyonso to kolobi ndeko René Bonganga ndengo beti pindali suru wana bande bandreti na tango to komi awa to moni sika Bemba zali impliqué na makambo ya Mbandaka te kasi ko banda bonu kombo na bima na minoko ya bato musu balobi ye atia moto na ya MLC na Mbandaka kuna pona ko soutenir bobo boloko oyo bana Mbandaka balingi ete ndeko René Bonganga. Non, je pense que ezali mawa tozali na gouvernement ya union sacrée député soki azali député ya MLC epekisami ke azi koma ministre epekisami ke azwa mosala na assemblée na oyo ezali prérogatif na ye c'est dit soki badéputé ya MLC baza kuna bakokoma ministre te basukaka ya député mais badéputé mosusu bakoma ya ministre non c'est pas ça c'est comme si ndenge toza na gouvernement union sacrée awa bolobake bobimisa bazaiba bobimisa mbungani bobimisa bonabo non tozali na union sacrée soki député ya MLC aza kuna neti lelo ndenge tozoloba bureau d'âge oyo basali mama molebo batie wana azali mutu ya MLC constitution elingi likambo wana elingi te elingi règlement d'ordre intérieur elingi likambo wana te elingi yango sikoyo biso tokosala nini bato mosusu bazali na droit na Mbandaka MLC aza na droit na Mbandaka te Bemba asali nini Bemba asali nini Bemba atie moto na Mbandaka pour soutenir bobo boloko oyo bana Mbandaka balingi ete yango bamoni ke Bemba komi monguna ya bana Mbandaka René Bonganga bana Mbandaka baloba balingi bobo te lokuta wana zolo ngai nakende Mbandaka na zongi moi ba échateur ya bato ozomona wana ezali ba militaire ya parti ya baende ozoka ezali ba militaire ya parti ya baende
je suis capable de faire ça combo à moi moko ba image mususu bozo mona wana et je sale manandako ya président de l'assemblée provinciale on va diaboliser Bemba. Ce n'est pas bana mbandaka wa ngana kendeki na kombo ya Bemba bayamba nga pourquoi bo yamba nga ezali bana mbandaka te to mona ke pena nzela ya bilili ozomona donc na ko pesa conseil na ndeko na ngai ba ende azala reconnaissant vis-à-vis na ndeko Bemba abundisa José Makila abundisa Kiwagelo bo ya ko bundisa zonga na ndenge ni po bana mbandaka bakunda ye batia photo na cercle bakunda ye ya ko nga zonga na isu asala nini ya kasi bana mbandaka bazoba te makambo azo kanisa wana kanisa keno na mitu ya biso bana grand Équateur elongwa ke to kabona te capitaine na biso mbandaka oso comprendre c'est comme si neti ozala Kinshasa wa soki ezalaka banani soki bakongo baloba na biso kete flori ya kofanda wa te yo kende boye azali komikosa atika biloko wana pe ye il faut bakanga parce que azali otere makambo nyonso ye moto a induire président ya assemblée na baerreur soki président ya assemblée amoni ke basali mabe ake kosaisir bainstance judiciaire mpo bakata makambo yango ndenge nini ezali mais à quoi sert bo kozwaka bana mike kotia bango maloba na monoko na landi na émission na elobi abandi kotanga bana oyo bazobunda na ye et puis bana yango eza banani oyo tozomona bazokoma na mabe na kombo ya Bemba na bareseau sociaux nde toyei kocomprendre eza solo tala bano tozala bandeko mosusu baloba baza bandeko na biso ya mesa nalobaki mais peti aza pete baende ote baosala makambo wana ndenge na bango mais na émission akumisi bana wana nazotravaille na baleki na ngai baleki ya bwanya bona boye baleki oyo bafingaka bato butumu baleki oyo bafingaka Bemba butumu te là où nous avons compris René Bonganga étant de que ezalaka likambo na ngonga na biso yango ekomi na suka caméra na biso ezali liboso na yo bana ya Kinshasa bazali kolanda yo bana ya Coq-Lativille bazali awa bazali pe kolanda yo oyebisi bango boye na makambo ezali kolaka na ville ya Mbandaka po tosukisa na mokuse na koloba ke baotere makambo nyonso yosema na Mbandaka bazali connu baaudio ezali kocircule ndenge bazopesa ordre bosala boye alors bana Mbandaka batombe na piège wana te koéliminer Bemba politiquement na Mbandaka ezali kokosele makambo te lukande ke osala eloko moko marqué bana Mbandaka balinga comme balinga Bemba po Bemba sala eloko moko marqué bango bakobosana ka ete alors ça sert à rien komutaka bakuba kokosaka makambo lukande eloko nino ko kosala mais pona yepe ndeko na moni ke ezali trop tard po bakunda ye ba mema photo ne ba tena cercle bakunda ye ezali difficile ke ba seko c'est lisusu donc biloko osala wana ezana tina moko te donc kombo ya Bemba batika yango Bemba ya pour ye Bemba lekaki na radio liberté ya Mbandaka alobaki ayebi po bote akuta na epete abenga na kana epete mais pourquoi zo tinda kaka batu na ye badanga ka makambo na kombo ya Bemba osomona alors soki bazali ba problème na bango na banini wana justice ezali ma ekati makambo nyonso ata chef de l'état ako respecter justice wana ata basala ni batika biloko wana bazo perdre temps kosala misala bango moko voilà na kokolo matonde mingi na mwana mboka René Bonganga président à structure spécialisée le Bembiste azalaki mobianga miwa biso mokona lelo mission ezalaki spécial pour na kolobela makambo etali MLC lisanga kambaka le Bembiste pe makambo ezali koleka na province Équateur mingi penza na Mbandaka engumba mokonzi bolandi ndenge mwana mboka René Bonganga asemboli likambo yango prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo singa ya pakebwa bundaka na koisambo ayebi makambo ezali koleka na ville ya Mbandaka te azali moto ya kimia moto alingi lisanga alingi bondeko alingi bomoko na kati ya bana mboka akoki soki mokete kotia potopoto esika bandeko oyo ye bazali René Bonganga na tondi penza botondi merci ngane na tondio botondi mingi na Olivier Longongo bikela azalaki nsima na kamera botondi na Christian Banzolo elongo na ndeko na biso Bruno Nzinga tobosana te Aleka Bongo Mobu Dudu Motiri pe Romain Makonda Mbangi Makanga masolo lelo ekomi na suka kasi kanisa ka boye soko zili lelo occasion ya kolia na sani kobosa na kasa te botika malamu tukutani mbala ya sima